sapuno. Toya moyo ya moyo. Tole tora sa. Bele Yesu ngia. Bele Yesu tenini. Yandito ya lusa kumono. Toya moya ya moya. Yahweh toyekotonda yo kokumisa yo konetola yo na tongo oyo tolingi yo nzambe tolingi yo masiya tolingi yo lolenge nzambe oyo lingaki biso koleka pe olingaka biso tango nyonso posi soki bolingo na yo ezalaki te nzambe kotelema kati na mokili oyo moko takokaki kotuta tolo na mokili oyo toka na tongo oyo lelo moko takokaki kolakisa mosapi kasi na bolingo na yo nzambe ezanga suka bolingo ezanga mesure bolingo eleki likolo na monene bolingo eleki mokili na monene yango nde monisamaka ntango nyonso kati na biso nango naye kotonda yo nango naye kokumisa yo naye konetola yo nango naye kosanzola yo koloba merci epai na yo nzambe na ntango pesi biso papa na ntango tongi toyoka koloba na yo kati na biso po te maloba na yo yango nde bomoi papa maloba na yo yango ekangolaka biso maloba na yo yango ebikisaka biso maloba na yo yango epesaka biso bomoi papa tolingi toluzwa maloba oyo tongi tozwa bilei oyo oyo etongaka kondima na biso po lelo oyo tozala lolenge tozali po toyokaki tomonaki pe totie na misala pe yango tozali kolanda papa kamba biso tango nyonso na nzela na yo po tokweya na bambonge mipepe ya mokili oyo te po totikala te na mokolo wana yesu koya kozwa biso papa kolo na ngai salela biso sunga biso tozala na bomoko na bolingo pe na koyeba kotia maloba na yo na misala pe komonisa yango kati na kondima na biso po kondima ezanga misala eza ya kukufa misala pe ezanga kondima ezali ya kukufa nango papa tobelemi epai na yo ya kolobela biso na tongo na lelo na bilei ya motuya obomiseli biso na mesa yo otandeli biso toza na posa ya kolia ya komela nyonso obomisi na tongo na lelo mpo na ntina na kondima na biso na kombo na yo yesu masiya de nazareth tika molimo no mosantu ekamba biso molimo mosantu mosungi asalela biso todispose bakor ame esprit na biso epai na yo nzambe po tozwa oyo motuya na kombo na yo mosantu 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 moko kaka se yo yesu masiya nzambe ya bomoi pe ya solo tolobi amen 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 amen. Tokotanga zwa biblia na biso totanga na mokanda ya like toza na like 10 na chapitre 10 na verset 25 tina 37 like 10 25 à 37 totangi na bomba molakisi mobeko moko ayei mpona komeka bolingo mama likambo na biso bolingo mikolo oyo nayokaki bamama bandeko na nga balingami na ngai mpe balekaki bazalaki na nzela ya mateyi ya bolingo ya bomoko ya kolinga moninga na yo ndenge yo moko omilingaka haleluya soki bolingo ya solo ezalaki kati na mokili oyo soki tozalaki na bolingo ya solo kati na mokili oyo mbele yesu mpe ayaki kokufa te amona pasi po tolingaki tozalaka na malamu po toza na bolingo soki yesu ayaki aya kokufela biso po bolingo eza te na mokili memi yesu ayaki kokufela biso kino lelo oyo bolingo mpe ezali te kati na mokili oyo memi kati na baeglize kati na mabota kati na misala na bazando na bakartier bolingo ezali te haleluya bolingo ezali te ya bana na nzambe bomoko ezali te
azokolakisa biso awa oyo molakisi mobeko oyo azokotuna Yesu nasangola nini mpona bomo ya seko. Haleluya. Bandingo na ngai balinga mina nga ba mama ya kufukama soki tozali awa mpona nini tozoluka bomo ya seko, tozoluka nzela ya bokonzi ya likolo mpo te na mokolo wana Yesu akoya totikala te mpo tokende kokwea na lifelo te. Yango toyaka awa tongo nyonso mpona koyoka liloba na Nzambe mpo te kondima na biso ebanda kokola oyo eza ya mabe ebanda kotikala tobanda kozwa ndakisa ya makambo ya malamu mpe kotia yango na misala. Haleluya. Kasi bolingo wana ti lelo oyo toza nango mpenza te, bomoko wana kolinga moninga na yo ndenge omilingaka toza nango mpenza te. Kasi Yesu masi azoteya molakisi mobeko oyo lelo oyo molakisi mobeko oyo eza yo na ngai bazolobela liloba oyo abina sala nini mpona zwa bokonzi ya likolo. Pardon. Yesu alobi na ye bakoma nini na mibeko otangaka yango te. Ye moko abandi komisongisa ke linga nkolo Nzambe na yo na motema moko. Eske tolingaka Nzambe na biso na motema moko? Eto tolobaka kaka Nzambe na likolo molemo kasi na kati ya motema na mozindo bolingo na kolinga Nzambe eza nango te. Tolinga Nzambe na biso soki lelo toza na bomoi mpo Nzambe ali alingi biso, soki lelo oyo toza na mokili mpo Nzambe alingi biso, mpo lelo tozwa nyonso toza nango pema biloko mbongo bandako eza mpo Nzambe alingi biso. Nango tolinga Nzambe na biso, tolinga pe ye mutu akela biso na elilingi na ye. Soki tozongi kaka na esika wana ya kotala pa Nzambe asalaki nyama, ya kotala pa Nzambe asalaki mbisi ya mai, ya kosala pa Nzambe asalaki banyoka, asalaki matiti, asalaki bandeke. Haleluya. Kasa kokanise pa ya yo moto alobi tosala moto na elilingi na biso. Pona nini alingai kosala yo nyama te? Pona nini akosala yo mbisi ya mai te? Mbele si balia yo kala bakalinga yo batumba yo. Pona basalaki yo nyama zamba te? Mbele si baboma yo na chasse se balia yo. Pona nini basalaki yo ndeke te? Mbele so kufa kala. Amen. Pona nini basalaki yo mafuku te? Mbele si batumba yo, batia yo moto. Haleluya. Kasi Nzambe na bolingo na ye akanisaki na sala mama Maria zala moto pote lobi asalelanga, pote lobi akumisanga, pote lobi adorenga, pote banyama bakwadoraka Nzambe te, bakumisaka Nzambe bapepaka kasi bazana mabolongo ya kufuka mela Nzambe te. Nzambe alingi adoration pote aza Nzambe ya adoration. Haleluya. Yango alingi kosala mutu na elili na ye pote adoraka ye. Biloko nyonso asala ya adoraka te ekumisaka kaka ye. Kasi moto adoraka Nzambe pote moto azana mabolongo akufukama, moto azana ame kasi banyama bazana ame te. Haleluya. Tolinga Nzambe na biso po yoza Nzambe basali yo na elili ya Nzambe azwi pema na ya fuli kati na yo na ngai pote lelo oyo tozala boni okotiola Nzambe, boni okobona ya mosala ya Nzambe, boni okokima makambo ya Nzambe, toboyi kotosa Nzambe. Balobi linga Nzambe na yo na motema na yo moko, na motema na yo mobimba. Pe ayikoloba lisusu na makasi na yo nyonso pe na mayele na yo nyonso. Linga Nzambe na yo na makasi na yo pe na mayele na yo. Mayele yo za nango eza ya yo te, eza ya Nzambe. Makasi ozobimela 5 heures ozokende mosala ozoya eza ya yo te, eza ya Nzambe. Soki Nzambe lelo alobi na longoli makasi na nga ofandi na mbeto, soki alobili pe na longoli mayele na nga okomi zoba. Nango totondaka Nzambe na nyonso oyo yasalelaka biso apesa biso toza nango totonda Nzambe. Sima motongo baiko bakisa lisusu linga moninga na yo lolengo milingaka yo moko eza pasi. Esike bolingo eza kati na bamama kufukama? Esike toza komilinga moko pe mosusu kati na biso ndenge tomilingaka? Mama yo lingaka te bafinga yo batonga yo batiola yo me ozokende na kwe ozotonga
moninga ozotiola moninga olingaka te balakisa mosapi ntango baloli mokongo sokende olakisa moninga mosapi esika oza na bolingo wana kolinga moninga na yo ndenge omilingaka bamama ya kofukama lilendisi oyo ye epai na yo na ngai soki toza na bolingo te lelo topratike bolingo ya solo topratike bolingo ya solo bolingo oyo yesu masiya azokoluka kati na biso ya kolinga moninga na yo ndenge yo milingaka lokola yo linga kovivre na mokili lokola yo linga kolia komelaka lokola yo linga kolataka lolingo lingaka ozala na bomoi santa desa linga pe moninga yo azala na bomoi bambula wana linga pe bomoi no azala na bomoi tango nyonso mbele ba poison kati na mokili oyo eza te mbele ba poison na église eza te tozomona na kati ba église ba protocole bazotiela ba pasteur ba poison ba yembi bazotiela baninga na bango ba poison mpona nini bolingo ezali te bolingo ezali te kati na biso bana na nzambe po yo lingi te baboma yo mpona nini kondo tiela moninga eloko mabe akufa yo lingi te okufa olingi ovivre na mokili odondwa mpona nini okende osala moninga mabe otindele mbaso mpo akufa mpona nini okende koloka moninga mpo akufa mpona nini okende oloka mwana moninga etanke yo lingi te mwana no basimba ye okende oloka mwana moninga mpona nini bolingo eza te bolingo eza te kino lelo soki yesu azoya te mpo bolingo eza te Haleluya. Moto oyo akontinue kaka kolakisa kotuna Yesu nani moninga na ngai Yesu ayebisi ye nakobetilo lisapo moko nakobetilo histoire abando betele histoire ya moto oyo alongwaki mosika na Jerusalem alongwaki na mosika mpona kokende na Jerusalem kasi na nzela ezalaki na bangomba ezalaki na bazamba kuna na bangomba na mabanga babandi babomba maka moto wana tango azokende po akende kosala mombungu na yake somba biloko na yakutani na babandi babotoli ye mbongo nyonso alinga akende kokitela biloko na ye babeti ye kwashi baboma ye bazokisi ye batikali kobwaka ye bakimi sima nango banani bakoya koleka molinga mina ngai yango Yesu alobi ke bolingo ezali te kati na biso bana na nzambe kaka basali na nzambe mutu bakoya koleka bapakano te balobi nganga nzambe aye koleka po moto awutaki na Jerusalema mpona kokende na Jericho nganga nzambe aye koleka wana na makolo amoni moto na musika alali pema komi ya kokata oyebika kati nzila nzenga koti na zamba atiki moto wana apusani kutu te baya kokosilanga makambo mutu na bomiye akimi bolingo eza wapi nganga nzambe aleki metanga kokoma na eglise azoteya tozala na bolingo tolingana linga moningano ndenge omilingaka mekuna yakatisi na zamba atiki na nzela ya koleka balobi ya mobale levetike toyebi balevetike misala na bango nini na eglise balevetike lelo oyo biso tokobanga bango neti badiacre neti baancien kati na eglise levetike otanga moni na musika moto alali alobi awa soki basoda bakomi kaka baloba kaka nga moto nasali makambo oyo kwe na nzela zamba katisake bimila liboso moto wana kuna zobundana nani akofunga haleluya nani akosunga bolingo eza te nani akosunga kasi moto oyo masameri toyebi histoire ya basamaria samaria na bato ya Jerusalem na bato ya Yuda babandaki koyokana te kasi moto oyo babetaki azalaki moyuda po awutaki na Jerusalem azokende na Jericho kasi oyo awuti na Samali azoya koleka mutu ya Samali na mutu ya Jerusalem bolingo ezalaki te kasi mutu ya Samali oyo na cheval tanga azoya amoni mutu alali ayoki pasi alongwe likolo ya cheval akiti na mabele
azwi moto wana akotisi maboko na posi abimisi vin abimisi kisi abimisi balikole abando pako abimisi mai abando sokola bapota moto wana abando pangusa makila aleluya abandi kotia kisi sima nangu asali nini atiki kaka bongo te azwi moto wana na mabele atomboli ye amatisi ye na punda na ye babandi kokende elongo ti wapi ti na ndako balobi na biso awa na ndako ya bapaya balalaka neti na hotel atie ye kuna me hotel yango ezalaki mpe na infirmier bisalisilanga moto oyo nazotikela yo bapalata mibale soki okobakisa mbongo mokolo nakozongisa mbongo na yo kasi na lelo natikili yo palata mibale sungelanga moto oyo malamu aleluya molingo nde yango wana moto wana kei ndeko na ngai yo na ngai tosungaka yo na ngai tosalisaka yo na ngai tofutelaka baninga banyongo yo na ngai topeselaka baninga mbongo ya traitement bolingo nde yango wana kolinga moninga no ndenge omilingaka azalaki moto moko bakoyokana te basamali na bato ya Jerusaleme boyokani ezalaki te kasi moto wana atalaki wana te yatiaki bolingo na ye liboso mpona kosunga moningo aza na pasi po te apesa ye bomoi haleluya molingami na ngai mama na ngai ndeko na ngai mama ya kofukama mama ya mabondeli mondimi moto amosameli oyo eza nde yesu masiya de nazarete eza nde yesu masiya nzambe ya bomoi yesu masiya atiki kiti na ye ya esengo atiki mboka ya bisengo atiki esika maladi eza te esika kufa eza te esika pasio eza te yesu masiya akiti na se mpona kolokota yo na ngai oyo babetaka oyo babomaka oyo bazokisaki oyo batangisaki makila yesu masiya akiti atiki bisengo nyonso akiti akunzami na mabele akwei na mabele mpona kozwa yo na ngai asokoli biso na makila na ye apetoli biso aleluya amatisi biso susu na punda na ye atiki biso kaka te na mabele atomboli biso mpe amatisi biso so na punda na ye amemi biso sikoyo na ndako ya lisalisi haleluya ndako ya lisalisi oyo yesu amema yo na ngai eza ne na kati ya etonga na nzambe na kati ya yo na ngai tozo kozwa liloba na nzambe haleluya lolenge tosangani yango nde ndako etonga oyo yesu masiya amemaki biso na kati na eglize mpo toyeba kozwaka tretema atikilaki biso pamba te alobi natiki palata mibale sungelanga bato oyo mokolo na kozonga soki okobakisa na kofuta yango haleluya mutu ya hopitali oyo eza nani yesu atika biso na maboko ya nani toyebi na mokolo ya pentekote ntango yesu alingi amata lakaki nini na bayekoli nakokende nanu te soki natindeli bino mosungi te soki natikeli bino mosalisi te aleluya mosalisi oyo ye wana molimo mosantu oyo yatikela biso kati na tempelo oyo yatikela biso kati na hopitale po te asungaka biso po atretaka biso na mokolo wana yesu akoya mutu akokende liboso eza molimo mosantu bato soki batombwami molimo mosantu mpe kokende nango molimo mosantu ekotikala susu te awa na mokili aleluya nango molingami na nga mama na ngai ntango yango oyo tozala na bomoko tozala na bolingo mpona mokolo wana totikala te mpo molimo mosantu soki akei na ye nani abanda kosunga nani abanda kopardone biso nani akolakisa biso boyebi oyo toza nango lelo ya koteya koloba liloba na nzambe ekozala susu te mpo molimo na nzambe molimo mosantu ekozala susu te haleluya bato bakotikala bakosala na makasi ya bomoto na bango nango ntango yango oyo bandeko tomibongisa tala bolingo ya nzambe tala bolingo ya yesu masiya amikitisi amikomisi mowumbu amikomisi mobola amikomisi motopamba ayoki soni liwa ya soni mpona yo na ngai po biso tobikisama nani akoki kosala ngo na libota na yo na ngai nani si asala ngo na bafami na biso nani asala ngo na bamboka na biso nani basala ngo
memi bapresident ya bamboka oyo banani basala yango azali te, akotikala mpe kozala te po moko kaka eza Yesu Masiya. Alleluya. Nango palata mibale oyo esisila deja, palata mibale, palata moko ezolakisa biso 1000 ans. Siko toza na 2000 ans tozali na bapalata mibale. Siko 2000 ans banda koya Yesu ti lelo 2000 ans seleki bapalata mibale sesili oyo ezobakisama mokolo Yesu akoya akufuta Saint Esprit. Pe oyo molimo mosantu azosala sikoyo azosala yango na bombongo na ye moko, azobimisa, azosunga biso, azosunga yo na ngai tozoyoka te, yo na ngai tozokwea ntango nyonso nekobo, yo na ngai ntango nyonso tozokende na kimoyibi, yo na ngai ntango nyonso tozokende na kotonga kotiola, yo na ngai ntango nyonso tozokende na koboma. Molimo mosantu aza wana kaka mpona kosunga, mpona kolaka biso na sia. Alleluya. Koloba na biso mama kokende boye te, zonga boye pardon mama, tala ekolusu ya Yesu Masiya mama, kolanda nzela wana te mama, kosala makambo wana te. Molimo mosantu aza wana kaka mpona kosunga yo na ngai. Alleluya. Butu moi palata mibale sesila 2000 ans sekoka banda Yesu aya seleka oyo azobakisa yango Yesu akoya kofuta yango. Tolobi ete tozalaka ya kobonga mapoko ya Yesu, ekokozala siko, ekokozala na pokwa, ekokozala lobi mutu moko ayebi yango te. Po mikolo oyo alaka kozonga esileka palata mibale sesila 2000 ans seleka po palata moko egale ya 1000 ans. Nango balingami na ngai tozala na bolingo, tozala na bomoko. Balobi molbeko eleki nyonso linga Nzambe na yo na makasi na yo pe na mayele na yo nyonso, linga Nzambe ya bomoi. Babinzambi nzambi te, banzambe ya bikeko te, na mokilo banzambe baza ebele, na bato bamikomisa banzambe bafukamela bango, batombola bango. Yesu na nsima bango nde liboso, babosana ete Nzambe apesi bango nguya wana. O batia Nzambe liboso, bango bamitie liboso, Nzambe na nsima. Mama keba oyo fukamelaka bato, keba oyo kende fukamelaka bato. Balobi tolinga Nzambe na biso na mayele na biso pe na makasi na biso. Sima ya mibale linga molinga na yo ndenge omilingaka. Mama soki tomilingaka mbele koswana ezalaka te, mbele koswana ezalaka te, incompréhension mbele ezalaka te soki tomilingaka. Memi na kati ya lisanga bamama kofukama soki tomilingaka, incompréhension ekozala te. Ntango moninga alobi lilobo kokomprendre yango mbala moko ate eza ye te, aza ete molimo mosusu ezokomema ye. Nzambe limbisa ye tokomema ngo na malembe, tokobimisa bamoya bagros monte oyo ekozokisa mitema bato. Mpona nini? Tozangi bolingo, tolinganaka te bamama, tolinganaka te na mokili oyo, tolinganaka te. Mokolo nini tokolingana bandeko? Tala Yesu Masiya awuti na likolo ake na se ya bawei, awuti na se ya bawei ya bimi, aye ya mati ake na likolo, awuti likolo ekulusu, batie na ekulusu, akiti na se ya mabele. Pona yo na ngai lolenge ya mutu wana Samali akitaki na punda, akitaki akunzami avandi agumbami na mabele, alokoti mutu, asungi mutu, atomboli ye, amakisi ye lisusu na punda, akei na ye, akei kobombe na bisika kimia. Haleluya. Lolenge yo na ngabo ndimi tozali, lolenge Yesu Masiya ya kolongola biso na bugumba masumu, lolenge Yesu Masiya kolongola biso na banzela mabe. Mama na ngai bolingo, toluka bolingo eleki nyonso. Bolingo ezalaka na soni te, bolingo ezalaka na sekele te, bolingo ebombaka eloko te. Esika bolingo ezali nyonso ezalaka malamu. Memi na kati ya bakouple na bafamille na bandako, esika bolingo ezali sekele ezalaka te. Okomona nyonso ebandokende ndenge moko. Memi na kati ya mabala soki bolingo kaka ezali susu te, mwasi akomi na reserve mobali, mobali akomi na reserve mwasi, wana eza suli bala te. Diable sa koti na kati, moto mosusu sa koti na kati na bino, mari de nuit, femme de nuit sa koti kati na bino.
po bolingo eza lisusu te. Bamama na nga bandeko na nga bolingo tolinganaka lolenge Yesu alingaka biso mpe azali kolinga biso kino lelo. Soki azobakisa kaka mikolo oyo mpo yo na nga nano tobongwani te. Soki azobakisa kaka mikolo oyo mpo yo na nga tobikisama tolongwa na bakamwa erreur wana totikali nango ya mike. Mpo na mokolo wana totikala te. Nani wakondima tikala na pasi yo nyonso? Nani wakondima tikala bamininga batombwami bakei? Atikala oyo bakotika ile kozala souffrance pendant 1000 ans. Souffrance ya pasi bakoyebisa yo boya Yesu. Yo tango koboya kolinga koboya Yesu te bazwi moto batumbi yo, bazwi bakoti yo na tono mafuta waki yo bazoboma yo boye na munduki fo ndima yango. Eza ebele bakondima yango te, bakondima batia bango bakashe ya 666 nzala. Po tolia tolinga kolia komela po kota na magasin fo zala na signe. Soko oza na elembo wana tokokota te. Siko yo na ngai tolela kolia ntango nzala ekomi 2 jours 3 jours 1 semaine okei kaka botia kaka mpo na lia likolo ya kolia lokola Esau atekaki mokolo na ye mpo na supu ya leki na ye Jacob. Yango mpe abikisaki mapamboli na ye. Bandeko na ngai tolingana, tika Nzambe asunga biso, apambola bamama oyo Nzambe ayaki kosangisa yebaki ntina asangiselaki biso. Tomema sango malamu na mokili mobimba, tomema mikumba mokili mobimba. Nzambe apesa biso nano bolingo tobanda na Jerusalem biso moko tobikisama, mabota na biso ebikisama, bana na biso bakoko na biso bandeko na biso babikisama. Botango tozobima na balabala komema sango malamu na epai biso touti kimia ezali deja po toyebi ke si bakangolami si babikisami. Haleluya. Tika Nzambe abatela biso, asimba kondima moko mosusu na biso ekweya na mipepe pe na bambonga mokili oyo te na kombo na Yesu Masiya de Nazareth. Amen. Et tozongisi maloba na ndeko na biso Mama Vero. Merci Seigneur Jésus. Merci pour ta parole. Merci. Amen. Amen. Pesi malobe pa Mama Germaine. Pardon. Merci ba mama pona kopesa ngai maloba. Moko na moko ayoki maloba na Nzambe ezokita lokola mbula de biso nde bato tozoyoka ngo totiaka ngo na misala. Toyoki maloba oyo Nzambe alobeli biso a travers ya mosale na ye mama Marie. Moko na moko azwi para na ye. Tozala na bolingo. Mama nini osa futela moninga traitement. Mama nini oyo azaka na susi ya moninga na ye. De maloba oyo eza mpona koyoka obwaka te me toyoka totia na motema mpe totia na misala. Yeah.